Champagne. Voilà. Bravo, bravo. Nani aloki ciseau? Ciseau na nini te? Voilà. Perruque brésilienne, 100% brésilienne. Donc basala yango boye. Boye. Oyebi na TikTok, oyebi na TikTok barepasaka. Oyo eza 48 pouces, 48. Et à combien? Combien? 24, 24 pouces. Donc, Barbara Kanam. Omoni, donc c'est de la qualité. Oyo akende koséduire papa Claude Masha. Voilà, yango oyo. Robe yango, yango oyo. Tozovote yango yo. Oza na Poto, oza na besoin osomba perruque ya kitoko na Belgique, na Paris, partout ozali, Vanessa Air Wig, Vanessa Air Wig. Tokotya numero nde wana na se nde nakoloba bonde de olekisa baperruque wana. Bomona basorte nyonso, baperruque ya kitoko, bacoupe ya milai. Vanessa Air Wig aza wana na prix moko abordable. Okosomba perruque na yo, okotya, okobima chic, okobima ngebungebu. Bonsoir, bonjour, bisika nyonso bozali, c'est moi Brown Cosmetic. Nazwi beaucoup de messages, bato bazotuna nga osalaka nini mpona teint ezala uniforme. Donc naye kolakisa bino oyo eza mafuta oyo nga moko nasalelaka, etelisaka, eza mpona teint clair, bagamme différent, eza caramel, métis, chocolat. Mpona komaintenir kaka bacrème ya maboko ezali, bacrème ya balèvre rose ezali. Donc kohésite te kocontacte biso na WhatsApp. Merci beaucoup, à bientôt. Mouah. Ya sika eyi avec la nouvelle formule de la pommade Toza Awatai, une pommade à 100% satisfaction, une pommade à base de plantes naturelles et là pour vous satisfaire bien sûr le femme et là pour vous mettre en valeur pour vos agrandissements de fesses, seins, mollets et hanches. La pommade Toza Awatai est là pour vous satisfaire. Et les hommes, on ne vous a pas bien sûr oublié. La pommade Toza Awa est là pour vos agrandissements et allongements de pénis. Nous sommes sur www.tozaawatai.com et le numéro des contacts 06 05 50 23 18, 06 05 50 23 18. Soyez les bienvenus. Atelema awa, Nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi bwendeni awa ka place Makiemba e bayibinga mbongo. Mais Dada, qu'est-ce qui se passe? Nasubi na bilamba. Dada, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki ezalaka alobi te na yo tuni osala nini, oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso de. Dada, agence ya transfert na nzela? Abaki ekipe adresse te, esalango likambo ya mbongo ye moko. Ce n'est pas possible. Nada, moni moninga azwi mbongo napesi yo awa. Biso tozomona bato azaka telefone, biso baetuka biso mbongo na nzela. Kanga mbanga yo, ye kutu moninga mbongo ya mwasi, yo na mamindeko na yo lokola bayakasi. Bana okatanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye, agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur Chef Katanga numéro 5 entre N'Djamena na Kambo. Yaya, conseil eza gratuit. Omoni makambo ya bato ya nzela, botikela bato ya nzela, me makambo ya transfert ya mbongo totikela yango FBT. Misala nde kazinjo. Akiemba e. Soki otie, bazwi. Soki mpe kuna batie, tozwi, bazwaka kaka, on sait jamais. Ya mami. Tokiei. Merde. Nde porte la paix ofungwama mpo biso ya nsima porte. Voilà. Tozonga nsima, tozonga nsima, tozonga nsima. Champagne. Ouais, ezali. Mesdames et messieurs, chers collègues et camarades, distingués invités, bonsoir. Bonsoir. Et bonsoir. Bonsoir. Vous êtes le bienvenu à cette cérémonie d'inauguration de notre entreprise. Ce soir, j'ai le grand plaisir de vous recevoir à ce cocktail d'inauguration de mon entreprise, la Show Press, JLM. Donc, vous avez grandement contribué à faciliter la création en m'appuyant dans ma recherche de locaux d'un prêt à taux très bas et d'aide à l'embauche. Vous m'avez également aidé avec mission de l'entreprise que nous allons commencer notre activité demain matin. La Presse JLM qui s'est spécialisée dans la vente de perruques brésiliennes, entre parenthèses, le vrai cabello. Parce que ma cabello comme trop. Et pas Lili Mutombo, ce sont le vrai cabello. Le perruque brésilien cabello est d'habillement et de la confection de perruques à la machine. La formation en confection de perruques, la coiffure mixte et tant d'autres services de beauté va pouvoir non seulement contribuer à rendre notre localité plus agréable à vivre, mais a permis la création de quelques emplois qui sont bel et bien déjà occupés. Et si nous faisons la preuve de notre compétence, nous pourrons développer notre marché et continuer à embaucher. Je vous propose maintenant de nous diriger vers les dîners offerts par la Chopresse JLM et de lever notre verre au succès de l'entreprise Chopresse JLM. Je vous remercie. On peut couper les rubans et nous allons continuer notre soirée. À la coupure de ces rubans, soit on pourrait acclamer quand Maman Lilia Okata ruban symbolique. Voilà. Bravo, bravo. Mosala deja ebandi lelo, bafille na biso baza wana bazosala mosala kitoko. Ozomona bato baza mpe awa bazoplante, bazomaya atako mpe baza bazokata suki grave. Donc adresse eza ya kobunga te, Bandal Inga awa kaka Yesu Njibu, référence ya somo ya sur. Bomona biloko nyonso ya qualité ezali, baperruque yango wana. Habillement homme et puis femme ezali, coiffure homme et puis dame aussi ezali. Soin de visage, massage, oyo mokongo esali mpasi. Nati nako deja lobi na banda massage awa. Plante ya kotonga ya maboko so ya machine nyonso eza awa. Ya maboko ezala susu te etiaka ya machine. Ya oyo explique biso mpena bien bien. Partout baotala o. Bayeba mpenza spécialité na bino awa. Tcha Lili Mutombo ye moko. Lili Mutombo, bonsoir. Bonsoir. Félicitations. Merci. Voilà, c'est pas donné à tout le monde, c'est pas facile. Une femme pour fongola établissement et puis pour engager bato kolongola bato na chômage. Félicitations na mpona yango. Idée ya kosala JLM eutaki yo na wapi? Eza na baprojet na nga ndenge nasalaka kaka nde tolobaka carnet de charge na nga. Donc nakomaka baprojet na nga de temps en temps. Na raisonnaki fo nasala shop na nga, nateka mpe bakabelo, nateka bilamba, bafure professionnel. Donc eza baide kaka eyelanga. Voilà, eza baide eyelaka yo, mais spécialité ya Lili Mutombo, so moto angi akima mpo lelo likambo ya bakabelo ekomi na polémique makasi. Nayebi te soki ozoyoka makambo ya polémique ya bakabelo. Oyo ngai ya ngai nde eza ya fumbwa, oyo mosusu ya ngai nde eza ya bien. Sikoyo ya yo spécialité eza nini? Yo mpo ye na marché wana kabelo? Non, Lili Mutombo ateka déjà kabelo banda kala, banda Angola. Donc eza métier na ngai ya banda kala, nasala nango, eza cop na ngai. Bakolo kabelo nde ba Lili Mutombo. Nateka yango déjà kala, donc nazongeli nde cop na nga. Nazoteka kabelo original brésilienne, Inde mpe eza. Donc so moto aza na posa original ya Baremi H2 et tout, akokuta yango chez Lili Mutombo, akozala dessus te. E baprix eza ndenge nini? Mpo bazobanga babi luxe eleki awa mingi. Non, tala nde toza. Bobanga te, baya bato baya ebele. Donc toza wana nano tozosala promotion mpona ouverture na biso. Bakozala dessus te, bakozwa kabelo na prix ya bien. Ya kotuna yaka Malika Mania, toza ebele. Voilà, soki oza na deux questions, bakisela Lili Mutombo awa. Ouais, joyeux Noël, bonne année. Meilleur Merci, merci. Ah, Malika. Bonne année à tout le monde. Merci. Donc, tout ça dans le salon JLM Business. JLM Business chez Lili Mutombo. Tout ça na juste na Inga, na immeuble Yesu Ijibu. Bato ba na poto o ba ka Kinshasa ba yebi na Yesu Ijibu ndenge ezalaka. Lili Mutombo lelo sali biso initiative oh, parce que toyebi que lelo ko fongola ba salon de coiffure ezo diminuer pe chômage. Na mboka kozwa déjà ba travailleurs ozofuta bango ezosala pe bien, chômage ezodiminuer. Okoloba nini mpona bato mpe basoutenaka bino? Parce que loboko moko mpe esokola elongi te. Bato mpe bayeka mpe kosoutenir bino, mwa soutien na bino eza mpona bato baya kokonsome, bakota bakonsome bilamba ya bien ezali, baperike ya bien ezali. Nini okoloba na bango? Donc wonga nakoloba eza kaka baclient baya ebele, bakozala dessus te. Chez Lili Mutombo bakokuta bilamba qualité, toutes sortes de qualité eza. Donc mpona bato nyonso, soki moto aza na possibilité ya kosomba ya cher eza, ya moins cher eza, ti na ba 100 $, 50 $, 30 $, chez Lili Mutombo kokuta yango. Toza na baperike ya qualité nyonso. Donc toza na qualité première qualité, deuxième qualité aussi eza. Donc ezosengaka baclient baya bamona yango en live. Okoloba trop mbanga mpasi. Koloba trop mbanga mpasi. Na kati ya Lili Mutombo toza na nini? Toza na make-up, toza na, explique biso nyonso oyo eza na kati awa. Donc chez Lili Mutombo toza na soin de visage, toza na manicure, pédicure, toza na massage, toza na make-up professionnel na simple, toza na tolatisaka mpe bamarie. Donc awa nyonso eza, nyonso eza. Tosalaka mpe, toza na confection ya perruque à la machine. Donc soki oza na plante na yo, olingi otongisa perruque, yaka chez Lili Mutombo, 50 pièces, ozala dessus te dans moins de 2 jours. Est ce que baprix eza na Baprix eza na Bapelika solo, bomona. Bino moko bozomona. Bapelika solo. La presse. Mura. Bosala su makelele te mpo lila ede ya kokanga na babandale awa. Bakolo makambo baye, donc babi kwanga, botikela bakolo kwanga bateke. Donc voilà, bomona perruque brésilienne, 100% brésilienne. Donc basala yango boye boye. Te, oyebi na TikTok ba, oyebi na TikTok barepasaka. Oyo eza 48 pouces, 48. Et à combien? Combien? 24, 24 pouces. Et puis, donc, voilà. Là, Donc, là, Olasaka. Elasi ya kala, eh? Donc voilà. Nyokwamaka, eh? Tonyokwama makasi et surtout mpo olata mpenza perruque ya qualité. En tout cas tonyokwamaka. Moura de la Presse, okoloba nini na bafille ya qualité, bafille ya bien, bafille oyo balingaka nyonso oyo bolingaka kotia suki ya bien, bolingaka bozala na tissage ya bien, boya awa toza juste na Yesu Munjibu. Donc Yesu Munjibu botalika likolo, bomona salon de coiffure ya Lili Mutombo eza wana, bokoti boye kokomande baperruque na bino, livraison mpe ezali. Soki oza besoin livraison, luka ata biso, okomona kaka ekoya. Donc awa problème eza te, soki obengi ata biso, toye kaka bakomandele. Obimi lokwa mobikisi, mais ya qualité sikoyo ya kitoko. Voilà, donc voilà, livraison mpe ezali na bagrande dame oyo badeplasaka na bango te, bango balingaka baya kaka bapose bango na bandako. Bacoiffeuse bazawa, bozwa bacoiffeuse, tokoyela coiffeuse acoiffe oyo atie make-up nyonso nyonso, c'est bon. Donc voilà. Ensemble mpe ya dame eza mpenza likolo, bacouleur nde moto eza na mode. Donc nati baensemble epa Lili Mutombo, babi otyangoka na prix ya zambe. Loba na Lili Mutombo, est ce que bilamba osali ndenge? Mutombo aye mpona kosungaka bato, alingi na ye te baprix ezala débordé quoi. Nazopesa bato prix moko oyo ekoki koaider bango mpona motu nyonso asomba elamba azala propre. Ya toza na bacoiffeuse na biso ya kafu kafu boya. Bapesa biso mpenza explication bien. Bacoiffeuse baza awa. Mama, bonsoir. Toza na la douceur. Tomoni bozotravaille awa na kati na JL GLM. GLM Business chez Lili Mutombo. Okoloba nini na bato baolanda biso partout dans le monde? Parce que awa toza na réseaux sociaux, Japon, partout baotala biso. Okoloba nini mpona bato baolanda biso? Mwa un mot, boinvite bato baya, opesi na adresse ya salon. Bon, toutefois eza likambo ya confiance, eh? Po place mosusu omonaka bato bakendaka kendaka trop, mais mosala malongo eza te. Donc awa mpenza qualité eza. Donc oye oteste, omoni, otikali. Eza te oye ale po elobi nango ekomi o te. Oye mpenza, tosomaka babien. Ok, donc adresse eza kaka moko na Inga awa na Bondal 53, donc vele nombreuse. Vele nombreuse, voilà. Oui, tonton na biso, bonsoir. Bonsoir. Ye aza coiffeur. Coiffeur, hein? Ah, mpe bakataka mpe suki. Donc soki bagrand homme nyonso oyo aza besoin kokata, baya Willi Musheni. Baya Willi Musheni, bakoda mboka bavie na biso ya Lora Sokoko bwana, besoin abeda chou sule kauka bwana, besoin kokata suki. Gâteau chantilly. Tout est bon. Bajimo paradis, bana suka Nzambe. Tout est bon, jimo paradis cœur. So oza besoin kokata suki, kose déranger te, awa oye kaka bakokata suki. Ifayaka obakisa na cœur. Donc tout est bon. Bon, nga nalingi naloba juste LM Mutombo aza na mwasi ya canon, oza comprendre? Aza mwasi ya qualité, makambo na ye avivaka na top, oza comprendre? Aza mwasi ya poto, makambo na ye to eza ya qualité. Donc nga nalingi nabeta mpe na birin na place ya kobeta sete eza moke ekobukana, donc nabeteli yango mpe na birin. Baya, bakozala dessus te, biloko ya bi ezali, babilamba ya qualité, makambo tu ya likolo. Donc voilà, on est ensemble. Te, okoki ka bongo te, on est ensemble nde nini? Fo belela nde bato ya omoni nde mour abeli, bayabeli ya shu te. Te, nabeleli mpena. Belela bavie na yo baya. Mpena bachéri tout oyo balingaka. Na bavie. Bon, na bavie bien sûr. Donc bato tout oyo balela bapropre, donc toza awa na baservice ya qualité makasi. Hein, donc yo moko monika nde nalati. Na bon prix. Bon prix en fait. Shopress GLM Business Beauty et Fashion, donc toza awa mpona baqualité tout etali beauté, kolata, makambo tout. Donc tokanga, bon voilà. Tout est bon, donc voilà, awa eza yango na problème te. Donc, mama nyonso oza besoin okutana awa, okozwa. Fille nyonso oza besoin okutana awa, okozwa. Donc papa okozwa nyonso est bien, tout est bon, donc voilà. Tout est calculé. Is good em sombe na likambo yango e, likambo yango eleki somo ye mwana oyo murala oyo. En tout cas, merci beaucoup à tous les abonnés de Malika Officiel TV, merci beaucoup à tous les abonnés de Exemple Télévision de Barezi Baza. Tofonctionnaka bongo, donc image ezalaka toujours partagé et surtout place oyo eza cop oyo toyosala mosala na biso. Donc toza na choix te. Laura Chuma oyo ete mpe aza a parmi nous. Laura Chuma oyo tokokota mpe. Oloba mwa un mot par rapport à visibilité parce que omoni ba perruque, omoni bilamba, apparemment olulaki. Nazoyi biso donc bato tu baolanda biso, en tout cas naye awa na craqué déjà. Nga naka mwa na sensibilité moko boye natali na moi bilamba eza ya qualité, nabi ke non, aoteka mpe na poto eza awa. Donc bato tu baa na posa olata babi baza na Okutani elamba mo aya Leticia Olengo atindelo ya poto, mokuti yango chez Lili Mutombo. Oui, na wabi peut-être pena oyo eza pena bilo ya poto, parce que basusu bakomaka basitamba ba Chine, ba Dubai, mais pena mo eza poto, oui, ya pena poto. Bato tu baa na besoin ya kolata, baza ba perruque ya canon. En tout cas boya bafi tu balingaka kobwakama, donc tobengi bino boye ebele ebele. Ba perruque ya Limete te, mpo toyoki na Limete bafongoli bazo repasser. Limete te, oyo emona pena eza original, mpona yebisaki yo malika yo amasa nanga nabi te, ba perruque oyo eza ya qualité, namoni mpena qualité ya bafi tu balingaka babi bana bona prix abordable, hein. Tobengi bino boye ebele ebele. Elo mona sepele pa Lili Mutombo eza nini? Ba maquilleuse na ye bazomaquille kaka ndenge elongi no ezalaki, kaka ndenge okobima. Ekomi so lokola chinoise te, zolo molai. Salon mosusu bamaquille boye. Zolo molai. Batali oyo o koko. Zolo no ezalaka papala me. Tala Lili Mutombo, azalaki kaka boye, abakisika mwa bote moke, bafignole kaka. Bapasha babosani bino te, ba chemise yango. Ba gâteau oyo. Bapasha babosani bino te, ba chemise yango oyo. Oza ya mwa mama na yo, okotisa ye awa kosombelo ba chemise ya bien, ba tonton ya bien mpe ba chemise yango prix abordable. Donc voilà, boya ebele. Ah, eza qualité nde eza awa. Donc voilà, c'est du Europe. Olingi olata bien, yaka awa. Oh, mpona bapasha. Responsable, oui, bapasha baresponsable. Oyebi bapasha baresponsable balataka chemise na tissu na mocassin. Biloko na bino yango oyo. Mais pasha. Oh, yaya okai Claude Mashala te, pasha responsable. Zela, ba tonton bien ya zela, non, ba tonton bien, bavie na biso basule kauka, baya wili musheni code ya mboka, babeda chou. Donc babi oyo pene eza ya qualité, ya qualité. Donc obwaki mwa chemise mwa tissu mwa mocassin na makolo ka nde tolingaka. Te, mais sikoyo soki toyebi tocorriger Moura mokie, Moura alobi kaka mpona bapasha, mais eza mpona bapasha kaka te, mpona baresponsable. Baresponsable, batonton wana bien. Na batonton responsable. Mais ye otangi biso, otangi comme avie Claude Mashala, ah, ekoti ndire pasha. Responsable. Tuna ya Wili Musheni. Prison nde oke yo mo. Ya Wili Musheni ana. Pasha responsable aza moto ase respectaka, alataka bien. Oh, ya Wili Musheni otie na range. Tonton responsable, yaka olata bien. Ya Wili, ba chemise ya canon yango oyo. Ya Wili kubi, biso moto omemele livraison à domicile. Merci, merci beaucoup, Lili Mutombo. Bomoni ba qualité ba tissage, donc oyo fer te, oyo eza fer te. En tout cas boluka mpe botala vraiment ba balayage ya kitoko ezali, ba perruque ya kitoko ezali. Donc boya batongaka mpe ba perruque. Oza na ba plante na yo, toyebi ke na ba système ya ba plante, biso ba jeune fille, ba négligence ezalaka, tobungisaka bungisaka ba pièce ya ba plante. Soki oza na ba plante na yo nono, osala yango perruque. Toza na besoin osala perruque, yaka chez Lili Mutombo, ocontacte Malika Mania, ocontacte Moura de la presse, ocontacte Barezi Baza, okozala na ba adresse na yo complet, tokopesa yo, tokooriente yo mpo oya chez Lili Mutombo. Lili Mutombo, mot de la fin na yo mpona bato bazolanda biso. Mot de la fin, nabeki kaka ba client baya. Donc baya ebele, baya ebele, ba vrai chéri baya. Bakabelo eza ya kitoko makasi, ka ndenge balingaka babwakama kwa baya, bakozala déçus te. Donc voilà. Te, mpo na biso bato tolingaka kolata, biso ata na moi tokipaka te, biso na bacapage télévision tokipaka te. Ata na cuir boye na obeta na nga esaseka na beta, mais bato basanti ke nabetaki ma ata moi ezongala. Oyo toyebi ke tokosolola ngo na Lili Mutombo. Lili Mutombo, merci beaucoup mpona initiative ya kitoko oyo. Plus mingi tozosepela mpo tozodiminuer chômage na mboka. Bato ebele bazovanda, mosala kosala eza te, eloko ya kosala eza te. Balelaki autorité morale ba 43 yango oyo mama biso alataki baraka na omoni. Donc c'est de la qualité. Oyo akende koséduire papa Claude Mashala. Yango oyo mwa bango, yango oyo. Tozovota yango, yo bini tozwa yango. Oh, yango oyo. Merci. Oh, faut toséduire yango, Jimo Paradis. Merci, tozosepela. na bainitiative ya boye. Lili Mutombo, merci beaucoup mpo na eloko oyo osaleli biso. Nzambe ya lola apambola yo, okende su liboso. Mot de la fin na yo eza nini? Non, na remercier bato nyonso baye koassiste na cérémonie na ngai ya ouverture ya maison na ngai Je l'aime business. Donc merci beaucoup, Nzambe apambola. Fille moko bien, Lili Mutombo. Merci. Merci beaucoup. Fille moko boye asali wi mwana Kishasa aokatana te. Mura yaka, mura yaka. Nautaka Canada, o nautaka États-Unis. Mokatani. Un mois kute basalaka ba 15 jours. Akatani, akoma ofaa mpe na ndako ya belle famille, nayebisa yo. Ya solo. Sikoyo olongo hotel. Kisasa hotel, imagine. Tezala na mura, tokende malembe. Un mois olongwe na hotel. Un mois te, 15 jours. Akatani, ake na belle famille, akoma olia matembela belle famille, Thomson na belle famille. Wana ezani mbongo esili. Mbongo esili, mais oui, mwana Kisasa. Tozalaki na Mutombo après combien de mois? Nayebisa yo, bobetele maboko ko. Merci beaucoup, merci à tous, merci na bacongolais nyonso, bato baza na besoin ya koya kosomba baperruque chinois, kozoya biso baperruque, bachaussure ya bien. En tout cas, toza na Inga, na immeuble Yesu Ijibu yena na po malangage Yesu Mujibu. Biso tobenga yango bongo, Yesu Mujibu. Congolais nyonso ayebi ke ezalaka bongo. Donc en tout cas, on est ensemble. Boya kovisite epa Lili Mutombo, eza juste ya likolo. Donc bacoiffeur ya bien, batonton ya bien, chinois azolia biso baimage ya bacoiffeur. Donc olingi okata suki na yo style nyonso olingi, oyeba osala yo. En tout cas, merci beaucoup na baconfiance bozopesa biso. Merci beaucoup na mosala kitoko. Merci beaucoup à toi, Lili Mutombo, madame. En tout cas, robe oyo eza disponible, timba bino mo botimba. Donc robe oyo eza disponible, namoni mpe mur amoni yango te, mebongi mpe na nga. Ebongi mpe na nga. Donc botimba vraiment bareseau. Olati perruque, esali kitoko. So ozalaki mwasi, enge eza bien. Yaka no papa. En tout cas, merci beaucoup. Noko, tokozwa ou non une minute? Bonsoir. Bonsoir. Tomoni ozocoiffe. Tala caméra na biso. Tomoni ozocoiffe. Est ce que oza obandi kaka awa na JLM to oye kaka bazwi yo mbamo obi te na simba kaka? Te, awa bazwi nga te. Awa eza coiffure professionnelle. Osala, fo ozala qualité, aspect physique d'abord na coiffure ya kitoko. Bango baya bakomona eza mingi ya koloba te. Oyo eza maison na biso, donc mingi ya koloba eza te. Mosala nde eleka nde maloba. Coiffure nyonso? Coiffure nyonso wana, mposa locks, teinture, donc manucure, pédicure, tosala yango, soin de visage. Donc yo ye omona makambo eza kitoko. Voilà. Donc moi, je pense que Lili Mutombo, faut pesa pe accès, hein. Biso mpe toya basimba biso na moke, totala no me totala no me ekoma te. O Malika, okende ni ofuti te te. Oyo eza cope na biso, biso tovivaka bongo. Oye donc oyo ndako na biso. Donc merci beaucoup, Lili Mutombo. Et merci beaucoup. Oyo bomoni babi Lili Mutombo, toza baplante yango oyo, baperruque ya pete. Donc commentaire eza te, eya te ke ozwi plante fer fivete onyunguni fer bana bana ya korepasse te longwa mafivete. Omoni babalayage mpo na yo, mona okaka moke mpona baplante oyo, mpo ngai moko ezolekelanga telas te. Ata toluka Congo abi LM Lili Mutombo, Nzambe ya patrona abengi bino, boyanga na Yesu Mojibu kaka. So boyana bomati, bokuta bina confort osala te. Toza na baperruque. Présente balayage bien, présente ti liboso. Ya biso yango oyo etika te kwele kolemba makala. Eleki pete po barepasa te. Barepasa ngo ndenge. Donc kaka na machine ya baperruque oyo bachine nango ezama mosusu eza. Donc bacoiffeuse baza awa, batia bamake-up o manzaka o tout ezokende na kati ya bandal, babisalon de coiffure. Ekiti te. Muka alati perruque. Yaya alati perruque na biso somo somo. Baby biso mona nde eza. Oyo LM. Ba tie commentaire. Oyo LM oyo Lili Mutombo. Bo ba reçu alati te mutu peleki munene oyo peleki. Donc boye ebele vraiment donc eza inauguration na biso. Donc voilà. Ba coiffeur pe baza bakata pe basuki mandefu donc c'est la classe. Ya ya ezelo moko toza tout le temps ba émission na biso et tozala wa. Oza besoin o balati ya marié ba make-up manzaka o. Oh, pédicure, baba, bon en français. Oui, pédicure, manicure, nyonso tout. Soin de visage. Eh. Tout, tout, tout là. Tout là. Oloba no yango. Ba bébé. Donc, euh, boye ebele. Donc, tout soutenir mwana Congo, mwana mboka, Lili Mutombo. Make up solo fort te so ba cheyo. Yebisa yo. Ekata elongi te. Ekatanaka te. Bakokoka ba perruque yango eza, oteke o perruque na bino kuna, otiaka mosusu na mutu, otekaka pe mosusu. Sia. TikTok. TikTok. Voilà, merci beaucoup. Babilamba yango bozwi ba chemise. Déjà bazwi. Tout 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 donc. Ba matériel tout eza ya sika. Ah tout eza ya sika kale ya te. Ba sac pe ezali na ba talon. Vas-y, ya moi des sandales wana. Sac sac wana complet. Sac eza ya complet. Il y a aussi le sac hein. Donc voilà. Basi bazwi ye. Na basaki yango oyo na bon prix, donc prix ya kitoko. Mama mani, lilakisa chaussure wana olati, donc ayebisa ye o abomo na elengi. Voilà, mama elemisi moko na yo moko na robe ya blanc wana epesa, donc vert blanc bono momonde esali. Donc voilà, merci beaucoup. Hello la famille, ici c'est Patty Ergo Plus. Je suis là pour vous parler de la shop presse JLM Business Beauty et Fashion. Donc, chez la patronne LM Lili Mutombo, Lili Mutombo met à votre disposition des services qualité comme massage, coiffure et tout. Donc, venez nombreux, je vous appelle. Vous ne serez pas déçus, on est ensemble. Yozali kosi na Yuda ye yo libanga na talo, yozali kosi na Yuda ye yo libanga na talo, nabonzeli yo motema na ngai ye yaya Yesu e, nabonzeli yo motema na ngai yaya, lokola Abele abonzaki mbeka epai ya papa, nayembeli yo libanga na Dawidi yeyeyeyeyeye. Oyo salelinga ezomonana. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye, faut bosabone, bosabone na Exemple TV. Ça, Exemple TV. Babi bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Songo oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Eza na lignée, eza na nzela. Poso na miso ni nyonso susi emema ye baresi baza na biso na lelo. Ah, baresi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire.